Eh, mbote mbote bandeko na ngai batata mpe bamama bana na nzambe bipai nyonso tozwami nayei mwa ntango moke to partage likambo oyo kati na mokanda mwa nzambe na ntina ya maye tozali kovivre biso libota ya Nzambe, kofingama mpe kotiolama. Ndeko na ngai ozali kolanda ngai, yoka maloba ya mwana na Nzambe aloba Tozali komona yango, ngai na yo, koyoka maloba oyo ekitisa biso mitema, epesa biso kimia, pamba te tozali nde libota ya Nzambe. Yoka liloba ya mwana na Nzambe Nkulu, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Luc chapitre 6 verset 20 à 25. Yesu atali bayekoli na ye mpe alobi na bango, Esengo na bino bato bokelela, pamba te bozali bato ya bokonzi ya Nzambe. Esengo na bino bato bozali na nzala sik'oyo, Nzambe akotondisa bino na bilei. Esengo na bino bato bozali kolela sik'oyo, pamba te mokolo ezali bokoseka. Esengo na bino soki bayinaka bino, soki babenganaka bino, soki bafingaka bino mpe baboyaka koyoka nkombo na bino likolo ya Mwana na moto. Bosepela mpe bozala na esengo mokolo Makambo wana ekoya, pamba te lifuta monene ezali kozela bino na likolo. Boyeba ete bakoko na bino, boyeba ete bakoko na bango bazalaka konyokola baprofete kaka ndenge wana. Kasi mawa na bino bato ya mbongo, bosi bozwi bomengo na bino. Mawa na bino bato bozali kotonda sikoyo, mokolo ezali bokokufa nzala. Mawa na bino bato bozali koseka sikoyo, mokolo ezali bokolela mpe bokosala matanga na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi Ainsi parle Fils de Dieu, Tata Simon Kimbangu. Ya solo batata mpe bamama, tolandi maloba ya mwana na Nzambe. Makambo oyo eske lelo tozali kovivre yango te? Bato na mokili bazali kotiola biso te, libota ya Nzambe bazali koseka biso te, libota ya Nzambe bazali koboya biso te, libota ya Nzambe. Soki bayoki yo oza kimbanguiste, osambelaka Tata Simon Kimbangu, balobaka nini? Longwa kuna, ozali zoba, ozali kolanda moto, ozali kosambela moto. Awa Nkolo alobi nini? Batata na bamama, Tozongeli lisusu kotanga likambo yango na verset 22. Nkolo alobi boye, esengo na bino. Soki bayinaka bino, soki babenganaka bino, soki bafingaka bino mpe baboyaka koyoka nkombo na bino likolo ya Mwana ya moto. Ye azali mwana na Nzambe, kasi alobi nini? Azali mwana na moto. Esengo na ngai na yo tosambelaka moto mpo Nzambe azali moto. Merci na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.